Tongo etani baninga balamuki yo otikali kaka ya kolala. Ah, Moindo. Okay. Tala na nsima. Esali kobanga te kasi kozwa mayele. Tobosana te ke bate kaka biso. Binyolo na maboko pe makolo. Kumba na monoko lokola Moindo. Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka. Mboto mabota mabino. Mbote na bandeko yonso bomeseni kolandaka biso awa na République démocratique ya Congo. Mbote pe na bino bandeko yonso ya libanda bokolandaka biso na nzela ya internet. Na pasi. Tango yonso tokolobaka émission ye ekolaka kozongisa conscience ya bato na nzoto. Ya bato. Eze kotungisa makanisi ya biso. Komona tango message ya éveil ya conscience ya Bayindo yei nde tango Moindo alali lisusu pongi makasi koleka. Tango toze koyekola kokoma mikanda toaki kokoma eloko moko soko milona ya moto ya misala mabe boti malamo kokanisa te Nzambe encourageaka misala na eto akosepelaka na ye. Tolobi soko milona ya moto ya misala mabe boti na yango malamu asalaki masango, asalaki soko ndunda, asalaki soko manioko. Soko boti malamu kokanisa te Nzambe asepelaka na misala na ye mabe. Elimboli atalelo boze komona bato na misolo. Bato baze na succès. Bokanisa te baze na lipamboli. Baze kozwa succès na makila ya bato. Baze kozwa succès na pasi ya bato. Kotambola na bango na mituka, kosomba na bango ba villa. Kotonga na bango ba gratte-ciel. Eze lipamboli te. Mebile ko bien tango ekokoka. Tobandi na nzembo ye soso akolelaka po akolimbola ngonga ekoki na baibalalaki. Moto mosusu loko azalaki kolota tango mosusu ndoto balingi bakabela ye misolo kokokola ya soso ebimi loko elakeli mabe po amijolaki misolo wana te na ndoto. Soso akati epongi. Mena moto balingaki bakata ye kingo na se ya ndoto. Kolela ya soso ebimi lipamboli. Po situki bamikateli ye kingo te. Mwana Moindo na masese. Mwana Moindo na masese. Lobi na manaka eleki tolimbolaki po nini telelo bamboka ya bafelika. Bamboka yonso parto koleka na felika etonga makate. Nzoka soso alelaki na 1921 fumuki mbangwa yaki alobi tango ya Bayindo ekoki. Spiritualité la muki akei bongo koningisa politique.
Est-ce que baindo ba capter son? Tango message veille à conscience yei nde tango baindo balali pongi koleka. Ma yezalaki na nkukwe komi komonana. Biloko yezalaki lokola ya kobatema emonani na mpole. Po fumuki mbango na 1921 telemaka. Mbangu di fika ya nswekama. Mozipoli ya mai mabombama. Totuna kawo mbalombala. Mpo nini ba politicien ba kotaka tena etelo ya Mbuta Lumumba. Po nini ba homme religieux ba kotate na ligne ya Fumuki Mbangu. Po nini ba homme politique ba kotite na ligne ya Moise Kabila. Po nini ba kotite na ligne ya Vitankanga. Po nini ba homme religieux ba kotite na ligne ya Yaki Mpavita. Te ba kokoto te po baze ko continuer œuvre ya colonisateur. Mais na bino bandeko boze ko landa kabiso. Mongongo ya nesonga nzila fumukusu kia muzala mpanda na Angola. Eze ko belela tango ya bainde ko kipo bango nde bakobi misala ya 1921. Baye ina siku miase mono anza. Bisika zalaki lokwa ko batema, bisika zalaki lokwa na molili bakumbi pole. Manjoli njonjwa ya lobi biso yonso touti na koko moko. Elali bambula. Lokola Fumuki Mbangu wala kaka na 1921 moyibi bakokanga ene loko ye ayibi. Boko bana ino kotange loko wana. Tango ne songia nzila baye ilokwa bayaki lisusu na tango ya longengo kokokola koloba ngonga ekoki. Barobi soko to utaki na koko moko. E kata na kimbula nini mondela bota moindo bota mondele. Ne songia nzila kumbi bato kaka na Biblia na Genèse. Adam na Eve baboti Kain na Abel. Kain abomi Abel batikali misato. Mokile tonda ndenge nini. Polekio alandaki Kain soko Abel na sima. Abotami après 130 ans, 7. Azaki pe mobali. Kain bandaki kobota na nani? Po mokile tondana. Kain abota lisuna mama na Eve. Kain abota lisusu na nani? Me balobi akenda na pays de Nord kuna sika kenda ko bala bota. Yamboze ko banga batinda kuna na pays de Nord. Po kuna soko ba moninga bakobomanga banga kibanani. Tala pole. Eye ikolongola bato fanatisme kaka na ebandeli esika balonaki soko kondimana yo aveugle. Soso aleli. Na loyembo yetoki na ebandeli ya mindule balobi tobosana te batekaka biso. Singana kingo kadena na monoko au nom du christianisme. Au nom du christianisme. Bibembe boni alaki ko kufa kolongwa au Afrika kokenda te na Amerique. Bibembe boni deux fois masuwa développé épidémie moko songolo babangi ko koma na bango na continent na bango obligé ya kobwaka baindo yonso na ebale bongo bazonga lisusu na zamba bakanga ba makaku mosusu. Ti Amerika itunga mene kwa bandombe batuka kuwa felika bayenda kinkole muti Amerika Ebandombe ti Amerika itunga mene kwa bandombe batuka ku wafelika bayena kinkole muti Amerika. Lelo toze kobeta lisolo yango ndire théâtre. Amerika tongami na baindo yeba utaka awa na Afrika. Oyo bakenda na basinga na kingo, bakenda na bakumba na monoko, baze ko somba baindo na ebende ya moto.
chaque commerçant zeko kanga moindo na ebende ya moto, s'il vous plaît. Elembo yeko tika soko na mbunzu na yo, soko na mokongo na soko na tolo na yo, o lakisi ke oze marchandise na ye. Soso abeleli. Toze ko kanisaka nini? Tango totala kasima to kanisaka nini? Fanatisme aveugle. Mais na christianisme moindo zete. Na islam moindo zete, na bouddhisme moindo zete. Moto zeko interpréter bien Biblia, Genèse et Apocalypse. Moto interpréter ki toko koleka, Coran silisi basurat. Mais moto ayebite ko interpréter pasi baindo bayoka. Ata bazeko belela lelo, ata bazeko nganga lelo. Christianisme mende kumbela biso pasi. Bato balobi bana ba antichrist. Lelo kutu ba pasteur basali soko symposium moko boyoka ata message contrôle ya Biblia te. Bato yoso balandi ekolo wana. Bato nyoso balandi etelo wana, bato nyoso bakoleli na ndelo wana. Ba égoïste. Ba déstabilisateur. Ba séparateur. Bato yoso balekeli wana ba bomi. Et sika est fini conscience ya baindo. Et sika est fini conscience ya baindo. Histoire ya baindo lelo e bandi na kozala ya Biblia. E bandi na kozala ya Biblia. Batangisi ba partout ko servir un terrain na bango. Ba découvrir ki ambushu ya fleuve Congo. Bakutaka bakoko na biso ba sauvage, bazalaki ko se promener bolumbu, bakutaka bankoko ya biso ba sauvage bakolia naka, soko bafandi na balabala lelo batali tokolia mbuta mankomi komi bakati batina banzungu, wana bakutaka bakoko na biso ndenge wana oyo batangisi. Bakoko na biso bayebaka kobota te na ebite bazalaki koluka ndenge nini, mais ena ba makambo mingi lelo yango to kondanaka élite intellectuelle. Bakokaki te ko reproduire maelo poso pe batangisi bango. Lelo soko ngai na kei kotanga esika moko na etelo, soko enseignant, soko professeur alobi na ngai c'est Diego Kao qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo. Toi tuni motuna qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo, moto kwa ngai botale nakoloba ezebo autochtone bay bazalaki wana na ebandeli uta bayebaka embouchure na bango. Bango nde bayebaki ebale kobwakela kawa, océan kolinga mela kawa. Boni moto kwa na ndako na yo, eze découverte ya moto uti libanda komi na ndako na yo. O ya moni po ya mbala liboso eze yo kolonda kota. Soko ya moni na ndako neza kana libulu moko na kati eze découverte pona ye. Mais po ya yo kolondako oyeba ka libulu na yo moko moto timola. Akotangisa ngo bana na yo te, akenda kotangisa bana na ye. Tango ngana koma kana Afrika ndena découvert embouchure à fleuve Congo. Mais zongi pa ina biso to koma kotanga yango. En 1482, c'est Diego Kao qui donc bato balaki wana batikala ko mona embouchure te, batikala ko yeba yango te sengela ki Diego Kao auta soko wapi. Meze ko tangema telelo. Ata mongongo ene songianzila. Ata soso zeko la Musa, ko batongo jetani. Fongola miso ke bato balali. Élite intellectuelle telelo zeko tangisa. Bakoko na biso bazalaka bolumbu, bankoko ya biso bazalaka ba sauvage, bankoko ya biso bazalaki ko vivre na chasse, pêche et cueillette. Bongo lelo mokili vivaka na nini? Lelo mokili zeko vivre na nini? Tango liaka mbisi eze pêche te, tango liaka mboloko, tango liaka oyo liaka nyama mosuni eze chasse te. Pona kobokolo biloko bankoko ya biso nde babandaki na kobokolo.
tango yonso tokokenda zamba te kokenda koluka mosuni tozwa oyo eze facile ya kobokolo pene ya ndako bapusi bongo kanisi batabeze nyama ya libanda eze banyama ya zamba te badwi nde lokwa bilia na eze facile badwi bakomi kobokolo pene ya ndako mais lelo bato soi-disant ya mayele bazali kokoba kotangisa yango bankoko ya biso bazalaki basauvage bankoko ya biso bazalaki bolumbu nano bafandi te babanda kotala mongongo ya nesongi ya nzila mayalakisi biso mpe toluka tofanda toverifie namona te bapasteur mpe bafandi bati mokanda yango wana me baluka mpe bayeba origine ya mwasi ya Kayen te esengo na moto andimi kasi aluki komona na miso te tala esika bato bakangemi tala esika bato bakangemi batangisi yo bankoko ya yo bazalaki bailetre mayele te bazoba mais bokuti bapyramide d'Égypte oyo etongama avant même soko Joseph soko Abraham baya na Égypte mais moto azalaki bolumbu moto yo ayebaki eloko te ayebaki kosala eloko te mayele te tango atongi pyramide badessin yeze na kati ya pyramide badessin wana elata bilamba manuscrit yeze na kati ya pyramide boni moto azali bolumbu ye moko ayebi kolatela mba te ayebi kosalela mba te mais tango azali kosala manuscrit tango azali kosala badessin bacroquis na kati ya pyramide bokomona ke badessin yeze na kati ya pyramide elata bilamba. Est-ce que l'intellectuel ya mboka ya biso basalaka pe ba conférence po ya kolongola eloko wana na cerveau ya génération yeze kolanda te yon seze koleka ina persi yon seze koleka liboso ya ben conscient bokomona ke pai na bango bakokangaka bato enquête ata ya sima ya 50 ans bakokangaka bato na enquête ata na sima ya 60 ans bakangi moto mais awa na mboka lokwa République démocratique ya Congo baassasinela biso premier ministre ya biso tango wana information ya lakate bato bayebaka te ndenge kani babomelaka Mbuta Lumumba po na journal yo yebimaka mokolango balobi Mbuta Lumumba et ses compagnons balaki assassiné na ba villageois yango elekaka pe na radio na tango wana lelo tomoni bato moko to moto moko alobi ndenge to boma Lumumba to bandaka komela banda moi batilaka biso yonso ebengami masange kopesaka milangwa ndenge to boma Lumumba ata nyama ya kanda donc ata lion abomaka ndenge wana te babandi na ko torturer barasha Mbuta Lumumba mino oyo ya tikala nango lokwa elembo ya assassinat oyo basala alakisi yango bo azali koseka azali kofongola yango na papier lino ya Mbuta Lumumba na bomba yango soigneusement ata dirigeant moko te ya Afrique ata dirigeant moko te atombola mongongo lelo tout le monde bayebi moto bamindele nde baluka Kwame Nkrumah bamindele nde baluka Thomas Sankara mais botala oyo basala Samuel Eto'o Ingeta bamosusu bakoyebisa ngai balobi Samuel Eto'o ezalaki Charles Taylor na Prince Johnson Ingeta totilaka bino baélément oyo azali kointerviewe Samuel Eto'o ntango bazali kokate matoi mondele aseki akei kopangusa Prince Johnson emotoki amikomisi mwana mosala na tango wana pona koflate Prince Johnson akokiseli bango likambo ya ntina ba dirigeant oyo basala mabe ya Europe nani ajujaka bango tomona Bush akei apandi Irak apendre même président ya bato Saddam Hussein
bande kotokote ya bino kaka te soko dwi nkasa oyo osangisi na nkasa oyo ekopesaka oyo soko na butu oyoki moto moko atunaki nga biso bayindo tokobenganaka bademo ndenge nini me yo demo yango nano yo yebi demo yango yo yebi azeni eloko nini me demo aze oyo zeye komona oyo asali vaccin ya mabe ya polio soko poison ye kobete pa eno demo ye wana balakisi yo demo spirituel oyo balobaka soko moto akoteli yo otangi au nom de Jésus ye moko Jésus demo oyo abetaka ye kuruze soko certaine kuruze apamelaka ete poni te wana eze balongoli yo na mokili na monde concret balongoli yo na réalité bamemi yo na mokili moko imaginaire pa na bango soko misala ezete baluki moyen bakela misala epai na biso soko ozoye kozwa mosala te mpo misala ezete banda kosambela kota bajeune prière me moto asalaka ata kufaka deja nzala yo bandi kosalisa ye su bajeune omona moto azali na elongi azali na mbula ya soko na 28 ans mbula soko tuku mibale to na mitano 25 ans akoma na elongi ya bato ya 60 ans awa bato bakofanda te bato bakokanisa te po mpe balingaka te tofanda tokanisa soko bokomi kozwa mwa makanisi ndenge muza akomaki kokonscientize bato aze kolakisa bato bamassacre ndenge mondele afinançaka ndenge secrétaire d'état américain à l'époque soko Albright abengaka ye na 3 heures lobi na yango asali point de presse expliquer yango na population babi me moto soko kolala mbula mitano biso esili ba éliminer lelo bomoni na Ghana président Ghana telemi atelemi ye moko lisusu basalaka système ya ko kata nzeto elingi ekolisa conscience bakoraze bamalumene président Kabila awa po ndelo wana ya Mbuta Lumumba ndelo wana ya Thomas Sankara ndelo wana ya Muze Kabila ya Kwame Nkrumah ndelo wana balingaka te nzete wana ya conscience ekola mena bato ya mayele batei na distraction bato ya mayele batei na distraction président Félix Tshisekedi des États-Unis à lobby bozila ngate na kanga président Kabila ata bozeko koloba na ze diriger na ze ko kambate po etali ngai te me nalakaki nga na kosala na ngai politique à table rase te boni bino bolobaka moto wana ze dictateur bokolaka ye de tout le monde génocidaire nani mandimi kosede pouvoir na opposition aboyi makila etanga belection esalama ata lisasi moko ebeta te est ce que lelo bozali kocomprendre ke sepelisa mondele te te azali na mission te bato nyonso kidiba lamuka uti kotelema awa vérité des urnes Tshisekedi président nommé adjoite IDPS bazongi na famille balobi wana ba partenaire na biso bosimba te tango catholique azongi IDPS abongoli makanisi est-ce que bozé komona tango kaka catholique andimi pouvoir à Félix Tshisekedi bazongi ba collé pa ya président Tshisekedi IDPS abongoli makanisi alongwe parti au pouvoir azongi opposition est-ce que vous comprenez est-ce que vous ekotiaka te moto akotiaka te moto pe akoloba te po balingaka te totiaka pe toloba bomoni te ke rôle ya catholique ya ko déstabiliser o esalamaka na 1960 e kabola Mbuta Lumumba na président Kasavubu omoni te yei lokola président Kasavubu azalaka séminariste na bango balaki ye bako protéger ye babandi ko diaboliser Mbuta Lumumba na bakilute na bango communiste bato batangaka mingi te lopoto la lopok soko moto alobi communiste mwasi na yo tata mulasa pa koki ajwaye mwasi na yo tata kwa kupa koki ajwaye mwasi na yo aze ya bato yonso
bato bamona Mbuta Lumumba un grand sorcier. Sima ya bambula président Mobutu a eu pouvoir en 65. Aye kondima Mbuta Lumumba héros. Ba qualité oh ba pesi Mbuta Lumumba tango si to perdre. Ndenge to baka to conjuguer verbe falloir na passer. Lelo partout en Afrique. Ok, na Kenya boulevard Lumumba. Ok, na Congo Brazzaville université Lumumba. Obimi tina mikili ya poto, tina bakiba. Kombo Mbuta Lumumba ze ya kotombwama. Maintenant ya kokai kopesa e valeur wana, tango baze ko sambwisa ye na 1960. Mais ba indo na tango to komi to zala mayele. Boni distraction ko me makaka bato mongongo ene songia nzila setelemaki ko sakola. Balobi awa 2018 tozala mayele opposition parti au pouvoir ebo sangana po ya bolamu ya peuple na bino nanya koyoka tata na mama boze ko swana bana bakomi ko bela kwa shorkor bana bosusu pe baze ko kufa boyoka na po ya bolamu ya bana te malamu bango bakenda biso to kota mokili ya molimo est compliqué bango bilaka mfumuki mbango est compliqué bango indépendance politique na président sortant na président entrant ba yambani ba betani na lipeka oya beti moninga to sala mosala ngana zero kola conseiller na bino esika yonso bokutani na nkokoso bozonge pai nanga na kolimbola matondo biso pe tokosala mosala tango yonso tokokutana mpo ya bolamu ya peuple nzoke zena bato moko bakanga depuis des siècles. Aucun pays du tiers-monde ne peut constituer un état souverain. Bakanga yango kala souveraineté wana tolingi tozwa etokisi mitema na bango. Bango nde baloba na charte de l'impérialisme. Ba frontière ya bamboka yonso est déplaçable selon volonté na bango. Etokisi mitema na bango. Président Kabila a compliqué l'existence na bango. Ba mesena mboka yonso ya Afrika pour ça l'élection faut ba de famille sur le pays na bango. Président Kabila a défité à salisi ba élection. Mbongo ebimina eteni na bango pouvoir recueillir une opposition. Bango balingaka oya koti mosusu akimi. Balandelo kwa kinse kwa balo batoze na mandoki. Yo zala kaka mopanzi fozongela bokonzi na yo. Président Kabila comprenaki bango. Président Kabila comprenaki bango. Bayambani na président Félix Tshisekedi. Balobi totala bolamu ya mboka. Mais bota le sika tokomi lelo. Est-ce que bato va comprendre que catholique a bandi ko atteindre objectif? Oyo mondela lo na pe na charte de l'impérialisme divisé pour mieux régner. Po bango ba yala malamu, po bango ba konza malamu président Félix Tshisekedi. Faut ba kabola yé na président sortant. Tozala mayele. Ne songanzila mfumukusu kia muzala panda na ngola bakolobaka sur tout le plan. Basé ko fongola bonya pe mayele ya bato sur tout le plan. Etando zalaka ngonga to selaka. Ngonga na lombango. Bomoni esika to uti to bandaki na religion. Tango to lobi Biblia. Leki ya Kayen 7 mobali. Wana to simbaki religion. Mokile tonda ndenge nini? Kaya botaki na ndeko na mobali. To kaya botaki na mama na Eve. Point d'interrogation. Wana religion. Tango tozongi na makambo ya pyramide. Bato batongi pyramide ba dessiner ba dessin na pyramide lata ba jupe lata ba chapeau ba coupe pharaonique mais balobi bato wana bazalaka bolumbu. Wana to na science. Wana nde bilembo misa toto trois pouvoirs iye Fumuki Mbango yaki nango représenter na bana baye basato
oyo ne songa nzila lokwa ba yei bongo kokoba misala ya 1921 bazé ko tambola na yango bakolakisa religion babandaka na baome religieux bakotaki na baome politique sika bakoti na baome de science. Mais est-ce que tango tozalaki na baome religieux ne songa nzila bazé ko leka lokwa mosakoli nyonso alekaka bato bakaptaki kokoriko ya soso wana elamusaki bino na pongi? Point d'interrogation bopesa biyano esika bwali. Tango tokomi na tango ya politique ne songi ya nzila ngangi butu moi alimboli alakisi awa tolingi toleka to toleki na science. Est-ce que bato ba capter mongongo kokoriko wana oyo yaki kola musabaindo oyo yaki kola musaba congolais bato ba capter yango sur le plan politique? To mosakoli azali kokenda peuple atikali mosika oyo ezali ntango ya bowumbu lisusu te. berero yeze kosalema sur le plan politique lelo nesika tokomi ekokaki kozala te. Ezalaki leçon ndenge indépendance ezalaka déclenché na Afrika na tango wana ndenge lelo indépendance politique elingaki ezala pe déclenché po tolobaka indépendance ya 1960 oyo biso tozwaka République démocratique ya Congo ezalaki hypothéqué. Mbuta Lumumba comprenaki que indépendance wana epesami te a continuer ki lit idéologique yango bakenda ko bomela ndenge wana po moto abosana lite wana. Mais botala depuis babomi Mbuta Lumumba Mouzé Kabila kimaki na idéologie Mbuta Lumumba de 61 soko 65 tango Mouzé akoti Nzamba po ya kobima te na 1997. Et doit qui combien de temps politique etamboli lolenge kani lelo depuis Moussa Kei président Kabila souffrir pour ba politicien ba quotité na idéologie a travailler yemo kwa lelimba la boni soko na yaki ata na 12 personnes a kosala na bango bato yonso wana bolamu na bango mikili ya poto basi na bango abalaka te tolobaki yango na manaka eleki bamboka na bango bakendaki kosala ba campagne bayokaka pe soni te bato yo bakendaki kosala ba campagne bakomi kodusura na se ya banzete nzile zete me bazalaki ba ministre bazalaki ba premier ministre bazalaki ba ministre basimbaki transport na mboka na bango nzile zete transport vélo. Comment est Équateur José Makila ou tous à la ministre de transport? Akokia le kapena na média lo banabiso eloko moko asali et représenter mon sala na ya transport en Équateur. Moko ka ressortissait Équateur. Oka basangani aliba alliance de Bangala. Bo sangani po bozomela petit peuple botika kuna en Équateur. Bamona bino lokwa boko fanda wana vino kozala likwa mesa champagne kozala likwa mesa batala bino babetele bino maboko to réellement bozena makanisi ke peuple wana bino bozeba konzi boko benge makaba konzi po peuple wana azali. Mais tolobaka bokendaka mikili ya poto kuna boko mona ka bizaleli quoi. On ne construit rien de bon dans une fondation mal assurée. Yango penza de biyano te bato to sala makasi to zonga na ino na mongongo ya nesongia nzila fumukusu kya mzala panda na ngola ba prophète ba ka makolomi sato te ba prophète ba ka mandefo na lole mote bazala kana misu na mabumu te bazala ka bato aze ya bakulutu soko ya baleki na ye aze kulutu ya baleki aze leki ya bakulutu aze mwana ya ba mama aze mwana kasi ya banoko aze moto kwa moto aze na bana aze na bomo ya moto mais différence ces missions oyo ya ye ina yango e boko mona ko na kokola na bango soko botika bo prêter attention boko mona ko esika bato bazaki kokendela boye na bomwana ya kendela ka boye esika bato bazalaka kolobela boye na bomwana ya lobelaka boye esika bato bazalaka komonela boye ya monelaka boye
Mais est-ce que tozali kotala pe tozali komona nzembo tobandaki ne bandeli babi tobosana te batekaka biso baindo bazali kobwakela baindo biloko ya kolia lokola bakobwakelaka moto akobokolo ko basoso azali kobwakela basoso na ye bagraine baoyo bakufi babandi kopolo ndenge bazalaki kokanga bango lokola mbambe mai ya nkufa wana nzoto ebandi kose decompose bolimbisa todefata nkota wana mai wana ya solo ezali kokitela basusu bazali na ino na bomoi bazali kolia malamu te ebembe ya ndeko na bango epoli soko bazwi retard ya kolongola yango epesi ntunga ngusu wana yo moindo wana yo moindo ngusu wane kotambola na nzoto ya baoyo bazali na ino na bomoi esoko eboti epidemi bakoka mawa te mpo wana bazali bamakaka makaku batelemisi soko masuwa bakobwaka bango yonso na ebale bango yonso na ebale mpo babangi epidemie ekoma na mboka bango bazali kokenda oyo bakomaki me bakomelaki lolenge kani baviole bozali kolobela baviole lelo mais ezali na bacontentieux biloko ye baconscient fo tosangena badirigeant ya afrique batelema me balingi te bayokana bakozwa rebele wa koatake République démocratique ya Congo babombi ye na Brazza bazwi rebele wa koatake Angola babombeli ye soko na Point Noir soko wapi oya koatake Point Noir babombeli ye epa na biso donc vice versa bafandi bazali koseka me bazali babinemi ya kati président Félix Tshisekedi tiaze kotala Paul Kagame alobi oyo bato bakoutaka ngambo ya Rwanda bayaka kokata bato mitune teni na ngai bayibi coltan bazwi nini bakei nzoka pe Rwanda ze kokoka koloba te bato wana eze ba grande puissance nde bako utiliser kanga na ze muke na ze na mwa dure te moya koboya la te bato oyo bazali na ntina oyo bazali bamilakisi bapesi preuve de soumission na loposo pembe wana ba président bango bakokumisaka est-ce que toyebi te ke lobama moto mondele akumisi ye wana konyokolo peuple mais oyo mondele aboyi ye wana moto ya peuple lelo mindele bakokumisaka président Denis Sassou Nguesso asali nini na Congo Brazzaville Paul Biya na Cameroun mwana na bango ya Malonga combien de mandats soko 7e mandat ba dénoncer yango wapi wana dictature te même mokolo bakolemba ye batomboli opposition mokolo ko boya eloko moko na bango bakotombola opposition bakotombola peuple ba ONG ko bima soit disant droit de l'homme soit disant kolandela makambo boy mais botanga yango na charte de l'impérialisme un homme averti en vaut deux boni ba indo bozé averti depuis 1921 fumu kimbango alekaki ne songenzi ba ko koba lisusu ndelo boni boze kokoka kokoma mibale te boni baindo baze kokoka kobakisa prudence te moko ezaleli ya tata mokeli te wana te malamu bolangwa malamu bomela ata bandeko bakufi na Beni na réseaux sociaux oze komona bandeko baindo soko nzete ze koningana bokanisa kaka te ze esengo ya nzete metango mosusu mopepe nde ningisi nkasa na ye na volonté ya nzete te tolobi soko nzete ze koningana bokanisa te ze esengo ya nzete metango mosusu mopepe nde ningisi nkasa ya nzete kasi eze volonté ya nzete te tala bandeko ndenge bazeko lelo komi lokola loyembo ba ONG komi kosalela ngo misala
viol, massacre. Ezali kobeta malokwa moto azali kocompose soko lo yembo. Mawe ezete na mitema ya bato. Conscience ezete na mitema ya bato. Po ezali na bato moko trop bien formé po ya kolalisa pongi. Église azali kosala mosala na yango. Ba homme de science bazali kosala mosala na bango. Ba homme politique nde isusu babomi malamu. Ba homme politique nde babomi. Trois pouvoirs wana fumuki mbango ayaki nango mondele pa yeba azali ko se servir be na trois pouvoirs wana. Etandeze ngonga bo souffri to kabona po ya mokolo mwalelo. Tokoleka kana etando te po bomona biso. Moindo oyo ezena ntina te ezala liboso ya bato. Mino yango elongwa nango ezena ntina te loba liboso ya bato. Kasi tokoleka liboso ya bato. Po ya elembo ye tobotamaki nango babundi ya etumba lobiko ya loposo moindo. Mpo nini kaka yo moindo nyonso nde mabe? Po nini mabe yonso fuela la epai na yo moindo? Oze na bibale omelaka mai te. Oze na bazamba oze na nkisi te. Oze na molia te. Oze na banzete. Oze na nkiti te. Oze na mabanga. Oze na sima. Oze na yonso. Oze na ndako te. Okolalaka na bikok. Okolalaka na belle étoile. Moto aze na eloko te. Azangaka carburant te. Moto aze na eloko te. Aze na bandako. Akozangaka mai ya komela te. Akozangaka molia te. Maze na zamba te. Akozangaka libaya te. Kasi aze na banzete te. Yokolo biloko mobola. Yokolo biloko esclave. Biso tolobi kimi afumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya sima pona manaka isusu matondomi.